Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda chaîne na biso ya www.zoomail1000.com. Lelo tozali na esengo mpona kopresente bino ba émission na bino oyo bomesana kozela. Ngai papa Roger Babo lelo na kopresente bino ba émission oyo bomesana kozela mokolo na mokolo mpona kotalisa na bana ya Congo eloko nini oyo tobombeli bango. Ngai mpe mama Rosalie Lokosu nazwi responsabilité monene na chaîne ya www.zoomail1000.com mpo na kotalisa na bapeuple congolais verité to bosolo oyo nini esengeli na biso bana ya mboka toyeba esika oyo bato bazali kokangela bato misu to bazali koyebisa bato ba makambo oyo ezali ndenge wana te. Ebongi malamu ete biso bato ya Zoomail 1000 totombola mongongo mpe toloba, tolakisa bango bosolo mpo ete mboka na biso ekende liboso, mpo ete bapeuple congolais bayeba eloko nini tokoki kosala, mpo ete nyonso tu ezali kaka mpo na lokumu ya mboka na biso, mpo ete ezali esengo mingi mpo na kotangusa bosolo na kati na biso ba diaspora congolaise oyo tozali libanda ya mboka. Na ntango oyo bozala kaka bisika bozali nde bokolanda basango ya www.zoomail1000.com. Bandeko ba bolingo, mbote na bino baye bomesana kolanda emission na biso ya Radio Zumel 1000. Bandeko ba bolingo, lelo tozali na esengo mingi mpo na kopresente bino ba emission na bino oyo bomesana kozela mokolo na mokolo. Lelo tobombeli bino nini? Lelo tobombeli bino basango oyo etali biso ba diaspora congolaise oyo tovandi libanda ya mboka, surtout awa na Europe mpe na Amerique. Bandeko ba bolingo, bino moko boutaki kolanda, ezalaki na bato mosusu oyo tozali komona mikolo oyo bazali kokoma na nzela ya ba internet. Ebandaki mokolo mwa lobi, bakongole ebele bazali kokoma ete mama Olive Lembe azali koya, akokitela na Roissy, tokende mbangu mpo ete tokende tobeta ye. Bamosusu bazali koloba ete tokende mpo ete toboma ye, bamakambo ndenge na ndenge. Ndeko, toyebisaka yo ntango nyonso ete soki yo oyaki na poto awa mpo oluka vie mpo osalisa famille na yo na Congo, continue chemin na yo, tika kotala de gauche à droite. Ndeko, soki yo oyaki awa mpo na kotanga bakelasi na yo mpo ete lobilobi obongisa avenir na yo, continue chemin na yo, tika kotala de gauche à droite, mpo ete lelo bato mosusu bakomi komilukela bakende kokufa baliwa ya bozoba ya bonyama. Après bato mosusu bakoya kosala semblant mpo baloba ete andeko oyo ndenge akufi akomi héros, alors que soki otali ntango bazali koloba ete ndeko akufi akomi héros, oza komona kaka ete baliwa ya bozoba ya bonyama ya salite. Bandeko ba bolingo, mama Olive Lembe azali première dame ya RDC, tolinga tolinga te. Mama Olive Lembe, biso nyonso toyebi ndenge nini première dame ya RDC azali kosala nyonso tu mpo na bapeuple na ye. Wana ezali ya maloba te, meme ba image ezali oyo lelo tokoki koloba to projecte, bokomona oyo nini mama Olive Lembe azali kosala mpo na peuple na ye. Ndeko, yo ozali deja moto oyo ovandi awa na poto, olobaka ntango nyonso tu te poto ezali mboka ya demokrasie, moto nyonso to azali na liberté ya parole. Me ya yo nini lelo okomi nde kuluna awa na poto kotalaka baprogramme mpo na koloba ete mama Olive akoya, toyokana tokende kuna mpo ete tomenase mama Olive Lembe? Ndeko, yo okanisi ete awa na poto ndenge tozali awa, ntango toyebisaka bino ete bomikosa te, ntango bolobaka ete bakonzi wana ya Kongo soki baye awa tokobeta bango, toyebisaka bino ete bokeba, bato mosusu bavanda na bakwe na bango, balobaka te, bavanda kimia. Mais soki osali erreur, ndeko, bino moko nde bokotelemisa ndenge tolobaka ete ba scorpion noir. Bokolamusa ba scorpion noir. Bandeko, mingi bakanisaka ete bakonzi oyo ya Congo ndenge bazali kuna na Congo bazangi bato awa na poto. Ndeko, kokanisa te ke ntango ye ogangaka mpo na lite na yo koloba ete eh, bakonzi wana na Congo soki bameki baye awa tokobeta bango, tokobeta bango, a biso ba combattant. Obosanaka ete ezali na bato mosusu mpe oyo batalelaka bino kaka na mosika balobaka te. Me mokolo bato wana bakotelema, poto eningani. Nabanzi na bato mosusu bakowangana ete bazali ba combattant awa na poto. Bato mosusu bavanda kimia batalaka bino kaka. Me mokolo mosusu bokomona ete bakobanda kokotela bino meme na bakije na bino wana ekoyinda na kati ya poto. Nde mokolo wana bokoloba ete ah bon, elongwe bitumba ya Congo tokomi kopota na biso na biso awa. Boyebaka yango ete bandeko bamosusu ko soki basali erreur meme makelele oyo bazali kosala bakosilisa makelele na bango kaka wana na poto mpe bawangani ete bazali ba combattant te. Parce que ba Congolais bakomi nde kolekisa. Bandeko, Mama Olive Lembe asali bino nini? Mpo ete lelo bokomi koloba, bino boyebi na ntango ya deuxième république première dame na bino oyo boyebi ndenge nini azalaki kutu ata na souci ya peuple te, oyo boyebi ndenge nini azalaki kutu kotala ata peuple te. Combien de fois bosi bokanga ye bamitif, boza kozela soki aye na poto bobeta ye, bomenase? Combien de fois boyebi ndenge babomaki mboka? Ye première dame ya deuxième république abalukaka balukaka ti na Belgique, bomonaka ye na mokolo nini? Bosi boloba ete bato babomelaka biso mboka na ntango ya deuxième république tobeta bango. Bino bokomi kosakana na bato ou bien nini? Toyebisi bino kaka ete liseki ebandi komata nzete sikoyo nde en tout cas ekomi moment oyo ba scorpion noir bakotelema. Ndenge tolobi ete bamosusu bokomona bakije na bango wana bakokotela bango ntina bakije na bango wana ekoyinda. Bakongole bakobunda entre bango na bango bakongole mpo ete bakomi nde kolekisa. Papa Roger, napesi yo maloba.